Yeah, c'est le Seigneur Ozaï au micro de Monsieur Corp. On est ensemble. Toqué, tu es tout fait, Baron. Hey, Nixo. Yeah, hey. Karen, nga makasi na kobuka na kiki tenet mokuwa makoso. Bana baki minda ko ba omona pasi ba olia fufu na loso. Acha fana obi misa banje mwesu wa bango neti gozo na mokonge loka mokeza te tushe nga ya bodo lukutu netu fumo. Bome kisanga na bango tena mosika na sandi monte instrumentale ziki. Esmi balabala jameto chika na benge na beche ba mai na chiki. Na zuyo koza la mwa pasi popika one loko teme pukoza fiti. Yeme ze fiemea not molinga shesha dombo kama teso kipaga esili. Pesanga wika na rela na machi sa feeling. Awa tous les jours c'est la fête, tous les jours c'est le chilling. Et l'offre ma casse, mais n'a t'es qu'à faux sourire. Et coquina rappelle les shoots, et freestyle et silly.